Allô, allô. Allô, allô. Bah, tata, maman, bah, de kona pesi bato yon sobote, bah, kolanda live, y a le longa, y komo nanga Clarissa kwa la bibanata. Na direct y a le lo, to zongsi ba matondo, to zongsi ba lusako, to pesi ba mbote kuna na mbanza Kongo. Na mbanza Nzambi. Na bata tata wonda, to pesi ba mbote. Na luango na diyo son Angola. Na RDC, Congo Brazzaville, Congo Mfwa, Congo Mavula. Na bata WhatsApp to pesi bino bambote to zongsi matundu. Lelo nazo sala resume. Balo baka ke lokuta eyaka kambangu. Verite eyaka kamalem malem malem bepi komaka. Na ako yebisa bino nga makambu nga na yebisa keza makambu oyeza na katia ba Facebook. Oyo bato oyo bazana katia Facebook. Mingi bazana kata Facebook te. Angwana zo yib sabino. Na koma livre sur ba vampire oyo. Ya kata Facebook. Na koma livre. Yangu. E livre nga na koma. Bato bazo vivre makambo nga na koma. Bato bakomiko vivre makambo yo. Clarisse Akwala sa koma deja. Donge zali sekite. E bato pe basi bakufi. Namba kambo Clarisse Akwala zoloba, bato pe basi bakufi. E bino pe boye bato basi bakufi. Pwana lokuta. Bato bakufi pwana lokuta. Donc ezali, ezali teke nazo sakana te. Donc lelo nazo résumé. Que, fay monama. Fay monama. Abomi parrain aye, pwana ba photo montage. Pona lokuta. Nazo tali sabino sorcellerie. Sorcellerie, li kundu ezala kakate ke, moto azo pumbo azo yaka na butute. Moto azo tambola na lokuta bozo mwona ye. E nazo tali sabino bato bazana lokuta. Fay monama. Abomi parana ye, ako manipule parana ye, naba photo montage. Bo yebi gengana sina yebisa ki bino ke, bo tala beka mbenza bilal, Ndenge ni nazo manipule bato. E aroboma bato boni na ba photo montage ya saliwana. E yangoyo. Makambo na lobaka. Bo yuko mwona. Boko mwona ke. Fay monama. Abomi parena ye pona photo montage. Pona moyibi. Pona photo montage. Pona jalousie. Abomi parena ye. Donc. Facebook basala ki angote e. Pona mojibi. Me botala siko tozo pesa merci na Facebook. Tozo ngisi matondo na Facebook. Pona Facebook akumo tali sabiso. Mi yibi ya Chateau Rouge nyoso. Mi yibi ba bembe. Na ba lari nyoso. Tu ba koti na kati ya Facebook. Mi yibi ya ba lari. Ya ba Niboland. Ya ba Nibolek. Mi yibi ya ba bembe. Mi yibi ya ba lari. Ba koti na kati ya Facebook. Ba lakisi ki mojibi na bangu. Roland Levy ni tu motali boso alokuta yewana ndoki ali boso yewana Roland Levy ni tu akanga manzakala na manzakala kuneza na bato o bango ba boma bakunda Roland Levy ni tu ndoki ali boso yewana ako yokana na parenté bako wela titre ya président ya la diaspora Alain Kipo bako yokana lisusu na parenté Les larmes de crocodile. Alain Kipo a bimisi les larmes de crocodile à Lokuta. Roland Levy Nito a bimisi les larmes de crocodile à Lokuta. Donc, bozali wana bozali ako kangama. Boko kena nulle part. Bino Roland Nito, Alain Kipo, bino boko kena nulle part na Lokuta na bino. Et ba bembe bako tek sabato. Ba bembe ba tek sabato. Partout na Haïti, na Guadeloupe, na. En Amérique, na Turquie, na Inde, na Panama, na Mexique, na Brésil. Ba bembe bazo tek sabato. Ba kuni bazo tek sabato. E bangoutu ba panza, mbanza Congo, Royaume Congo. Ezali bangoutu ba infiltra Royaume Congo. Ba bembe. Ma bemba la mi balé. E boko mwona ngona nani, na Bernard Renard. Oya zo lia bato na katia Canada.
Mota moyibi, tata moyibi, mobali ya moyibi, na kata Facebook, bato basala ba photo montage. Bazo boma bato na ba photo montage, na ba vidéo montage na bango wana, bazo boma bato. Edi minkayi, moto alokuta. Edi minkayi, un frustré, guru oya banda ki tiazala ki nani pasteur, asisi ko, ko na, na ki pasteur na ye, azana charisme te, azana message te, azana révélation te, azana vision te, alongoli wana sikoyo, ake sikoyo, ko landa nani, landu du poule ba yibi ba yiba kwanga kune sili ba yiba ngulu ya kakune sili, ale akumo sala sikoyo nini, akumo sa ki vampirisme, na ba vampire. Donc basi nyoso tu ya la nuit du poule ba yiba ba kwanga, ba mingbele nyoso tu ba zali kuna ne dim ka yikuna. Donc bato yo bazo yiba ba photo a bato ezali edim kayi bato yo bazo buka lokuta ezali edim kayi bato yo bazana lokoso bazana charisme te ezali ba edim kayi ba complexe bazali na venin bazali na venin ya ko tekisaka bato bazana venin ya ko saboter biloka bato bazala venin wana. Angwana ba bandaki na lema banku. Ko baby sa kombo ya lema banku. Après ba leki na kombo ya parrain. Après ba leki siko na nord ba de Paris. Bazana venin wana ko baby sa biloko ya bato. Bazami yibi ya ba Facebook ba sala ki angote pona bino ko yiba ka ba photo ya bato, bo yiba ka ba video ya bato, bo sala ka ba video montage te. Donc ba to ngwati bangu. Norba de Paris abimisi Edim Kayi na polele na poisa. Abimisi Beka MB Ntabilad na polele na poisa. Ndenge bazali wana basuki. Edim Kayi Roland Levy Nitu, Beka MB Ntabilal, Bernard Renard, bango basala ba photo montage, bango basala manipulation, bango bazana venin lokuta, ba koko na bango bazaki ba esclavagiste ba ko teksa bato. Bango basala ka politique te. Bon, ba sala ka sorcellerie. Ba sala ka dédoublement. Ba sala ka lokuta. Ba sala ka incitation à la haine. Wana biloko oyo Edim Kayi, Bernard Pongi, Roland Levy Nitu ba sala ka. Ba sala ka ba vidéo montage. Ba sala ka ba photo montage. Ba sala ka moyibi. Ba yiba ba passeport à bato. Ba yiba ba photo à bato na kati ya internet. Ba sala ba vidéo montage. BKM Benza Bilal, Roland Levy Nitu. Edim Kayi, Bernard Pongi, Gervais Birangi, bino bozana lokuta, bozana moyibi, bozana escroquerie, bozana ma venin, ya ba koko na bino bazaki ba esclavagiste. Ba o teksa bato. Bozali ya kongbatama, bozali yango ba Clarisse Akwala. Ezali bien clair boko wanga na ngote. Boko wanga nango lisusu te, bozali wana, basi ba kangi bino deja, la main dans le sac. Na bosani Isidora ya tonga mwana bandimba. Miyibi bango wana. Isidora ya tonga, moyibi, tata moyibi, mobali ya moyibi, ndekwa moyibi. Isidora ya tonga, azali moyibi na kati ba Facebook. Bernard Pongi aza moyibi na kati ba Facebook. Edim Kayi azali moyibi na kati ya Facebook. Moto atikala kozala pasteur te. Azala vision moko te. Azala charisme te. Ba déconnecté. Bozali miyibi ya ba photo montage, bozali miyibi ya ba vidéo montage, boyiba kabiloko ya bato na kati ya Facebook. BKM Benza Bilal, Roland Levy Nitu bino sala ba photo montage. Na répéter les sous. Isidora ya tonga mwana bandimba a quoi ba wuta kuna na Cameroun. Edim Kayi pasteur alokuta son charisme asuki na kiatalaku moyibe ba photo na kati internet. Bernard Pongi moyibe ba photo na kati internet. Bernard Renard Azoli ya ba totu na kati Toronto kuna na kati Canada asa beba nina ba tonyo so tu azakana moniga ta mokote. Moto alokuta. Akenda ko manipule basi mususu bafinga Clarisse Akwala. Tokangiye.
Roland Levit ni tout champion ba montage. Motalo kuta yiba ba passeport yiba ba slipa batu. Oye zali réalité tozo yeb sabino. Bazala lo kuta, bazala ba photo montage, bazala sorcellerie, bazala kaki vampirisme. Ndenge nazo lobanga nazo lo makamba politique te. Nazo lo babo solo oye zo lekana na kati ya mboka poto. E bino bana Congo Brazzaville. Bino bana Congo mavula. Bino bandeko o bozana Congo mavula. Congo mfwa. Congo Brazzaville. Boyo ka bien. Bandeko na bino basi bakangami ya komo na bango Isidora ya Tonga. Bami yibi. Bayaka na poto pona bayiba. Bayibi sens ya Facebook te. Roland Levy ni tout. Moyibi. Asala les indignés 242 comme fonds de commerce naye. Oh bati na kaye ba Western Union. Ba fongolim ba fongolim poke wana nyoso na risite mo bebis. A bandi ko lela craque a bandi ko lela. A kenda ko kanga bato nyoso tue pa ba marabu. Yena beka M Ben sa Bilal. Soki bino boyi ko like ale ba komo na bino ke pa ba marabu. Abimela Roland Levy ni tu abimela bato motakala abimeli Eric Bandou Motakala, Abimeli Regis Mpumina Motakala, Bernard Pongi Grand Doki, Nakata Toronto, Bozolanda, Beka MB Itza Bilal, Asaba Montage Alokuta, Esiko yo Fay Monama, Aboma Parena Ye, Pona Ba Montage, Wa Photo Montage, Fay Monama, Aboma Parena Ye, Pona Photo Montage, Bakenda ko kosa nord ba de Paris. Bakenda ko pesa nord ba de Paris 500 euros. Ba yiko koma na kati internet. Bo yoka bien. Parent kenda ko pesa nord ba de Paris 500 euros. Parce que nord ba de Paris a salaba nzembo. A boaka ba combattant. Maintenant si ko yo fay monama. Na lokuta na yako koma kuna na Facebook ke. Nord ba de Paris a du 500 euros. Oyo Kiki Christelle Sassoungue son motatin yango. A bouki lokuta. Alors que zali 500 euros oyo, para a pesa kina, para kena ko zwambongo na ye oyo, batinda ka mbongo bandako na ye, oyo batinda ka, bandako na ye zana na Kongo kuna, batinda ke bambongo, ya kamati na kata mbongo na ye, a pesi 500 euros na Norba de Paris. Maintenant, ye fai mona mamota lokuta, koma zana motema likunya, Azana bondoki. Oh, déjà na kati ya libuma mama na ya bimana bondoki. Akeko koma kuna ke 500 euros oyo para apesi na Norba de Paris e wuti na Kiki Christelle Sassou. Est-ce que bozo landa, bozo mwana sorcellerie, awa nazo démontre bino sorcellerie. Roland Levy ni tout. Ayi baba passeport a bato. Atye mama na ye en difficulté. Akanga mabota ya mama na ye. Bernard Pongi a sala 11 mois na kati ya libuma mama na ye. Azana bondoki deja na kati ya mabuma mama na bango. Bazaba ndoki, bazaba sorcier, bazaba vampire. Yango na ganga ka deja depuis le mois de mars onga na ganga ka. E yango sikoyo makamo nyoso na ganga ka. Norba de Paris abimisi yango. Nasina koma ango deja na kati ya livre. Histoire vraie. Makamo Norba de Paris azolo bezali histoire vraie. Batalo kuta ba moni sami. Fay monama motalo kuta. Roland Levy nitu motalo kuta. Edim Kayi motalo kuta. Bernard Pongi motalo kuta. Olga Musutu, Olga Misutu motalo kuta. Laurent Louise motalo kuta. André Rodriguez Luemba motalo kuta. Basa mi yibi ezali banani. André Rodriguez Luemba. Mosa mo yibi ba photo na kati internet. Mi yibi ya ba photo na kati ya ba internet. Olga Musutu Misutu, mwasa suki rouge. Oya kena kosala ba coup d'état. Iya kena kosala coup d'état. Basa ba bembe. E bino ba nibolek, awa na komo tinde la sigoyo boe. Na ba nibolek nyoso batala buenza boyoka. Mwana na bino oba bengi Bernard Pongi. Akwe yi buanga ya Clarisse Akwala. Ayiba ba photo ya Clarisse Akwala. Ayiba ba video ya Clarisse Akwala. Asala ba photo montage. Akwe yi buanga. Asala 11 mwa na kati ya libuma mama na ye. Akwa yu buanga monene. Azwa basi na kati ya internet. Ba finga Clarisse Akwala. Basi yango ba devwale ye.
Oye, za bo son lo tozo yeb sabino. Donc, bazali wana bazali ako kangama. Enorme barbe de paria sa bimisi bango nyon so tout nan polele nan poisa. Bango ba ningi ba bebe sa misala nor ba de Paris. Na jalousie na bango. Ba ningi ba bebe sa misala Clarisse Akwala. Na jalousie na bango. Ba bebe sa misala ya Bob Ebaka. Ba bebe sa misala ya Aristide Mobebe si. Ba Chouki. Ba zalika na lokuta. Ba tala buenza bo yoka. Mwana na bino oba beni Bernard Pongi azamu ta lokuta. Abuki lokuta to kangi ye na ba video azo loba ke Clarisse Akwala sala kana sasu. Clarisse Akwala koma ba livre. Soki bino na kate la bwenza kuna boli aka ba nguluma kobo ye bitego ezana baso ba koma ba livre. Clarisse Akwala koma ba livre. E ye mwana na bino oba beni Bernard Pongi asa koyi bwanga. Donc bino na kate la bwenza kuna bosu ba koyi bwanga. Mwana na bino koyi bwanga na kate poto. Bata la bwenza. Tozo yebi sabino mwana na bino oba bengi Bernard Pongi. Mo yebi ya monene. Akwe yi buwanga na kata poto. Soni na bino bata la bwenza. Familia ya Bernard Pongi. Soni na bino, soni na bino. Mwana na bino motalo kuta. Akwe yi buwanga. Ngana za fami na bino te. Clarisse Akwala za fami na bino te. Ngana liyaka ba nguluma kona bino te. Bo kebi sa mwana na bino Bernard Pongi. Oya yiba kaba foto ya Clarisse Akwala. Oya bebe sa misala Clarisse Akwala. Tozo yebi sana bino bata la bwenza. Bino bato bozala ba esklave kuna na kate la bwenza. Bo libere ba esklave nyoso bazala kate la bwenza. Bino ba assassin. Bino bato bo teksa bato na kate la beboka. Tozo yebi sa bino. Clarisse Akwala za fami na bino te. Tango na bandaki misala nga Bernard Pongi azala kite. Bo lobana mwana na bino ba bengi Bernard Pongi. Mojibi. Assassin. Lokuta. Manipulateur. Perverse narcissique, antisocial. Na leki kuna sikona Isidora ya tonga. Kuna na cuvette bo yebisa mwana na bino Isidora ya tonga. Ngana za fami na bino te. Ngana za fami na bato na za fami na Isidora ya tonga te. Na bande kwa bo bino ba fami ya Isidora ya tonga bo yebisa na mwana bino. Lokuta na ye manipulation. Bo yebisa ye mota lokuta. Atika lokuta. Atika mojibi, tata mojibi, mwana mojibi. Bozala mwana awa kwa ibuanga kumona ye Isidora ya tonga. So na leki na Roland Itu. Na manzakala kuna. Roland Itu akanga manzakala. Akanga ngoma tete. Akanga mabaya kubola. Bandoki ya, bandoki ya manzakala. Bandoki miyibi. Babimi miyibi na kati ya poto. Basala ba pasopora monyato. Ba yiba ba passeport a sasungeso. Mi yibi ba bimina pole la abime la bato motakala na butu. Roland Levi Nitu a krake ak bandiko lela. Mo yibi Roland Levi Nitu oza mo yibi. Bata manzaka la bol lobana mwana na bino Roland Nitu. Mo yibi na yasimba ka bilo ka Clarisse Akwala te. Na legi de Jim Kayi. E Jim Kayi, fami e Jim Kayi bo yebisa mwana na bino e Jim Kayi. E Nkayi e Jim, fami ya Nkayi e Jim bo yebisa kana mwana na bino. Ba manipuler biloko na ngate ba simba ka biloko na ngate. Ba zaba miyibi, ba zaba escroc. Ba zaba vampire, ba pumboka na butu. Ba bota manaki ndoki deja na kata mabumwa, ba mala bango. Biso na bango toza famille te. Internet eza abinote. Facebook eza abinote. YouTube eza abinote. Ba manipulation na bino boza ko kangama. Tolobi na fai monama. Fai monama uti ko lia parena ye. Pona ba photo montage. Tolobi na beka mbetsa bilal. Bolo bana famia beka embeta bilal. Ngana bino toza famite. Ngana yebi bino te. Congo, République du Congo, etika kosalma te. Bino bo zaba esclave obo wute kuna na Sud Soudan. Bo zanga identité. Bo zanga ancêtre. Bino bo zali bato bakoma. Bakoma na kata Bible ke. Bo zana identité te. Les tribus perdues. Bino bozali les tribus perdues. Bino ba bembe, bino ba nkuni, bino ba dodo, bino ba ntundi, bozali les tribus perdues. Boyoki, boteka bandeko na bino na Haïti, boteka bandeko na bino na Amérique, na Brésil, na Inde, na Turquie, na Mexique, na Panama, na Liberia. Les tribus perdues, ezali bino.
l'accès bino identité dans bino bino escro bino yibi les tribus perdues bon qu'on a retalé ma coco na bino kuna na Soudan au lieu de voir au yibi na bilora ya Clarisse Akwala bon salaire mo yibi na bilora bato bon souki nengo zali wana bon quoi bwanga to bati bino na bina bon ton bati bino na bilora na biso les alités que tozo loba sont preuve ton bati bino na bilora na biso. Bato ba koko osala ka debate. Bato ba zana charisme te. Bato ba zana identité te. Ba tribu perdu. Bino la buenza bozali ba tribu perdu. Bino ba dondo. Bino ba kuni. Bino ba bembe bozali ba tribu perdu. Bino ba ntsundi bozali ba tribu perdu. Boye bi identité la binote. Bo souki bo esclave. Bozali esclave.